Chefi ya dila dio muzulu. Deuxième tour de chant. Basimana
nantila kolpota ya nata ekuluzu basima na makubikase malungana kuluzu bakombe na Yesu moro ya nata vyo vanape Kiapila sumu kabanga, muna komona ni bakuluzu, yani walomba kwa tata, mpasi tuiza kwa kulenza. Kiapila sumu kabanga, muna komona ni bakuluzu, yani walomba kwa tata, basi tuiza kwa kulenza. Ah, ah, ah.
Nakomba tata mwana pe tata Molimo Santo tokomi sika na moma oyo ezali clé na tina boye na biso ni sika oyo oya liboso to yaka pona royoka likambo ya Nzambe yango nde ekoye saka milimo na biso na banzoto na biso pona bayeba yaki na retard totanga ki loyembo ya David il y a 101, verset 1 à 5. Si ma langue la Bible, quand on t'a la qui, dans l'Exode chapitre 20, verset 1 à 17. Matin, la mission est de l'autre, nous avons la mission de la Bible. Trotant dans l'Exode, on a deux gens. Si ma langue, trotant dans 1 Corinthiens, chapitre 15, verset 58. Et pour nous reçoit ça, tant on a 1 Pierre, chapitre 2, verset 9. Tout bon. Na kombo ya tata, moi, na pe tata Molimo Santo. Papa, c'est moi qui manque à Mani. Totondi yo papa. Pamba tozan zamba ma zamba bolingo. O bate li biso kati na boutou, tozaki bakoufi papa. Ope si biso li soupe ma oyo yo fele na mkola lelo ya le 29 juillet. O tozali ko kanisa pasi wa yo papa fuma longo. Ya solo papa, le 29 juillet zaki lobi. Lelo tozali kaka na kati ya continuité ya fete. Pamba te kuna na nkamba ilu selemi. O nyo soba siliko mata nde lelo mkola mimi bale na tina na fete oyo. Papa biso toye li boso na yo. Toye li boso na yo ko lela. Na tina bapasi na biso nzoto ya milimo. Yango papa, na tango yo, boponami ye panangai mwana na yo. Na ponami poete na kukulobela likambo na yo, liboso bana na yo, oba tondi bilemba ndenge na ndenge papa. Tata suki kutika ngai na luba ya ngabo moto, ekozala pasi. Kasi na sengi na yo, yo moko kukulata ngai, poete maimansu so kubuma na mwono kona ngai, et la message oya yo nzambe Molimo Santo et uti ko banda kuna na nkamba elu selemi poto kabola moko na moko kati ni sika oyo tozonga pamba tena banda kimia na yo tosengi e bandiliti suka ya program na biso na kombo misato tata mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Totanga ki mokanda ya loyembo, mokanda ya David, 101, 1 à 5. Na mokolo ya lelo, o ezali ya continuité, denge tobi na libondeli, ya ko kanisa, pasi oyo, Nzambe Molimo Santo andimaki, pona ngai na yo. Biso pe na mkola lelo kati na loyembo oyo tosali promesse epa ya tata Nzambe. To pritaki sermon ne bandeli na silwa Nzambi. Kati na loyembo oyo to prete sermon pe tosali promesse. To yebite na fondation bana Israel kobima na bango na Egypte. Ba yemba ka ba Nzambe ebele. Bakumi saka tata Nzambe. Banzembo ezali 150. Kasi toyebete David yende mutakomaka ya mingi. Mingi pe bakomaka lokola bana kola. Azaf pa komaka. Etan pa komaka. Salomon pa komaka. Ba mama pe ba koma ba pam batize zela ka 150 mais David a koma ka 73. Mais le kola ba mama l'air wana considération zela ki penza te nde 50 wana nyonso ba tribu yango na David po ye muta koma ki a mwa mingi. Lelo yo biso petoye elo ka liboso ya ebande la programme na biso to yembeli na tata Nzambe to prete serment. Ba nzembo na biso ezali ba catégorie belé. Contrairement na oba na Israël ba yemba ka ya bango ezala ki
ya mabondeli pe ya kolela ya ko ya kokumisa nzambe pe ya mabondeli mais biso soit au tali banzembo na biso ya mabondeli ezali ya kokumisa nzambe ezali ya interpellation ezali ya kokebisa ezali donc toza na panoplie munene penza na o tali le yembo to yembeli nzambe ya solo na banzembo nyoso yemba mi awa ezali kaka kokanisa pasi o papa jangenda kuntima tata mwalimu santo andimaka na tango wana le 15 novembre yi tango akeyi na 52 akeyi pa ya tata kinyuka tata na ya lobi na ye jangenda nzambe ya lobi na ngai oko kende na boma kasi na nzela oko kufa somo wana otoki ya makila ebongwanaka ya mai ebongwanaka makila me na misu be mona na kama makila te papa esalaka ye somo amituni ameme tata eske yo lingi ngai penza abiye nzambe abi ndenge wana soki okeyi te tokoyokana te mais soki okeyi okokufa nde yango tomoni ete le 29 juillet wana ntango azwi nzela bazwi nzela bazokende kati na voiture papa soki amoni kaka image wana somo esali ye voiture esarrete papa kalamvula bimi aki afongoli moteur atali voiture après démarré. Ce qui a canisé quand la voiture est arrêtée. Quand il y a un peu de temps, il y a papa m'a fait un papa qui a vu le chauffeur. Papa a mis David, il y a Congo Brazzaville, et papa a tout là Mathieu. Et papa a entendu Félicien. Il y a Angola qui est commerçant. Il y a un peu de temps, papa a mis un peu de temps, il y a un peu de temps. Donc les trois Congos qui sont réunis dans quatre ya motuka wana l'événement oyo tozali ko kanisa mukolo mwalelo. Banzembo oto yembi ya solo tango mususu soki to kozalaka vraiment concentré ya kolanda kaka lo yembo to landi pe mabondeli oleki awa na kotala na bime likamunisu na koteya. Pambate et l'obami na kati. Nyon sur l'obami na kati. Mais comme tous les en communion dans le camp, il y a eu Selemi. Bissoban, tous les alliés attentifs, tous les Mate et Nini, Oyo, papa, a coupé sa bissou, mon colombo lelo. Awa, tout le monde na kati, il y a des totanya, on a lingala. Et David, Azali Kosala. Promesse, ce n'est pas être tant zambé. Yahweh n'a rien de la yon zembo. Je pense que yembi nzembo. Nako kangama kati nanzela yamalamu. Wana ezali keso moutunamu. Mais tu peux si promesse. Et que tu yembe liye. Et que tu kangama kaka nanzela malamu. Nako tambu salibota nangai na motema moko. C'est la promesse qu'on fait à Dieu. Bisounou stozaliao. Pamba te tambu to yo kiango bisounou sope to tangi na ba Bible. To li, to tambu sa mabota na biso na motema moko. Nako tia miso na makambo ya mabete. Sincèrement qu'on est en train de prêter. Tu kotia di sou miso na makambo ya mabete. Tu ko yina bizaleli ya bato oyo babo ya kanzambe. Tu ko yina bizaleli ya bato oyo babo ya kanzambe. Eli ko lo baete biso to linga kanzambe. Ngai na ko linga kanzambe. Et na ko yina bizaleli ya mutu wa ko boya kanzambe.
wane zainde moto na moto ye moko mtako yeba etambuli na ye ezaleli na ye est-ce qu'il y a zali malamu po yina muninga oyo azomona ete azotambola mabe na koki kokota na makambo na bango ata mokete ezali serment moko munene tozo prete mokolo lelo oyo ya munene oyo papa mfumwa longo yepe andimaki nde tolobaka na lingala fasi asiniaki akindo kufa po na ngai na yo akindo tangisa makila na ye po na ngai na yo nakondima kozala esika moto esika moko nakondima kozala esika moko na bato ya mabete te prete serment nakondima kozala esika moko na bato ya mabete nakosukisa bato oyo batongaka baninga ngai nakosukisa bango nakoboya ba oyo bamonaka bato pamba ba vanité nakoboya bango donc tosigne lelo tozosigne yango nakoboya ba oyo bamonaka bato pamba pe bavimbisaka bamivimbisaka na lolendo tolobi yango tosali nzambe na biso promesse ete biso na makambo oyo ya mabe tozali susu te pamba te tososoli ete ya solo ye nzambe na ndenge toyokaki mokolo mwalobi batangelaki biso na psaume 8 na baoyo tozalaki lobi lobi na psaume 8 balobaki na biso nini ntango natalaka likolo oyo yosala sanza mpe minzoto oyo otya kuna na mitunaka moto azali nani mpo okanisaka ye moto azali nani mpo yo obatela ye bakestio mibale batunaki biso yango wana ngai nazali nani mpo nzambe akanisaka ngai nazali nani mpo abatelaka ngai esuku okitimwa moke osala moto mwa moke na ndenge ya baangelu opesa ye lokumu monene moto nzambe asali yo lokola baangelu mais à la différence yo nzambe kosala sali yo lokola mwa moke lokola angelu akamati mabele afasone yango atie mai atie makila atie molimo kati na yo oyo ezangi na angelu mpo kati na mokanda nzambe kaka balobi na biso ete angelu biso tokosambisa bango tokosambisa baangelu mais mokolo ya lelo oyo tata molimo santu andimi tose pose question lobi ezalaki le 29 juillet soki totali tina nini topeseli tata na biso lokumu monene pamba te a part même kondima kotangisa makila na ye atalo c'est l'obéissance qui a primé na message ya lelo obéissance na tata na ye ah tata yo ndimi mpenza ngai mwana na yo nakende kokufa ah bien nzambe alobi ndenge wana soki okeyi okokufa soki okeyi te tokoyokana te mais ye andimaki na 1958 atangisa makila mpo na ngai na yo mpo na botosi tose pose question sikoyo est-ce que ngai na yo tozotosa ye tozotosa ye tata molimo santo oyo andimaki komona pasi atangisi makila na ye atalo mpo na yo na ngai est-ce que biso tozotosa ye
Et c'est une obéissance vis-à-vis de Naïe. Et ça, il se passe. Des malam toto sa pambate, les cambo nyonso otoyeli, ou les cambo isa na katam kandan zambé, et kangamika kanabotosi. Papa bazali go rappele biso. Papa Simon Kimbangu atosa rankolo Yesu. Ba papa batosi tata na bango papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu kanga nyazo tosa ba papa, et biso sikoto zo tosa nani. Pambate komo na timu koloma lelo papa Simon Kimbangu kanga ni azali ko insister te tozali ko tosa te. Bo siko biso tozo tosa nani. Na loyembo to leki na biso. Kuna en Exode chapitre 20 verset 1 du 7 tanga ki na tina mobeko. To yebi ete mobeko yaka na tina ya negligence kaka. Oyo nzambe nde ya lobaka na koko na biso Abraham ete libota na yo e okende bo umbu Egypte. Ba kotaka 73 ba bimaka 600 000. Natina na negligence kaka e memi libota mobimba na bowumbu. Mais est-ce que biso lelo tozoza negligente? Ce que teli kaka journée monene ya lobby. Il y a des mouvements tozala kite. Ata mutu moko azala ki présenté. Na mukolo oyo ndenge ngai na kanisa kyango soki batela ki biso film papa mfumwa longo na 58 tomo na muta pasuki longi ndenge wana bazali ko bamba na ba graffeuse. Mais franchement est-ce que penze merita ki ete vide za lananda pa nzambe na oya ndima ki mukolo wana mipesa akufa po na ngai na yo. Est-ce que raison pour dire que nous sommes tous les gens qui ont fait un péché? Pour nous, quand nous sommes là. Dans Exode chapitre 20, dans le chapitre 12, honore ton père et ta mère afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Est-ce que l'homme te honore qui t'attend à Bissou? Est-ce que tu honoras qui t'attend à Bissot? Na kondi mayan di makakoufa pour Nabiso. Le bit honoras qui est? Est-ce que ce que Zalaki physiquement penza aïe a été à cet accident lobby? Est-ce que tu le nord vends d'un tu le nord vends raison multiple? Est-ce que les Kambangwe, comme il y a Kalato, ils allaient toujours près d'actualité? Les lots dans le camp, ma beauté Mati, pour Nani, ni pour Narukansa Mukoloana. Trop le bas, c'est des Kanango. 58 ils allaient à Wate. Mais non! Yangoana, pour tout le monde, on est dans les Kambo. Oyo! Narusenga na Jiteki. Ope Sabson Zembo, deuxième tour, s'il vous plaît. To yoka yango malamu penza. Et to kanisa penza lobi nga nasalaki nini. Nasalaki wapi. Occupation ni nazaki nango. Pona kanisa mkolo oyote o nzambe. Andimaki komone langa pasi. Apesi nzoto na mbeka. Mika. Thank you.
Est-ce que tous acquis obéissant par rapport à Yélobi? Nakanisi, tant que tu roules au tant que nous souhaitons, tant que tu es à Missikoyo, tu changes, c'est immédiatement. Parce que Yébéro, il y a une sortie à Essika Ote. Tous en attente, tu roules au bâtiment, tu en attente, non? Donc c'est immédiatement, il faut que la décision on a été, il faut que obéissant. Ndenge ye mongo tata moli mo santo to landi, azala ki obéissant na tata na ye. Pambate monani, ndenge papa simo kimba kyangani, azo sese koloba yango te, to komi ko sala masumu na ko. To komi ko sala masumu na ko. Pambati on essaie de soumou. Yé mi pesi mbeka. Et en retour, biso to laxi reconnaissance ou anate. Essaie de soumou. Bon ati na li kambo wana hébreu lobi na biso ni. Hébreu na chapitre 10, na verset, chapitre 10, verset 26. A lobi na biso boye. Car si nous péchons volontairement après avoir reçu la connaissance de la vérité, il ne reste plus de sacrifice pour les péchés, mais une attente terrible du jugement et l'ardeur d'un feu qui dévorera les rebelles. Ce qui te commence à la masou mounanko, sacrifice mon que vous allez sous. Na niveau ya kolongola likambo na te donc loko tikali kaka nde châtiment kaka pona ba rebelle pa mate so tozo sala likambo makam nanko ya mona tozali komona oh nous tozali kolobama ezala papa zali kote ya biso elateli na biso etamboli na biso tozali koyoka me tozali kolekisa. Tous allés qu'au yo, comme tous allés qu'au lexayango et les karanango, mais pas ensemble les karaté. Nous on se trouve seul à Kayamabe. Il y a un ange qui est là à côté qui note. Il y a un ange qui est là qui nous filme. Bah justement la bise, nous on se allés répertorier. Mon collant sur côté qui mon kili oyo, bah côté là au film et à vie naomo bimba. Yango ce qui est tel ici quand même. Malgré papa pasteur a retelé ma loba, mais samedi tant boroya retel est là télé à bas, retel est là télé bas maman, donc toujours yokate. Les allées passent, les allées passent. Y a moins avant tout le cas,
na matei na biso penda proprement dit po to kena biso musika te na o ba texte nous sotangi po ezali na o nous sozali ko koloba sikoyo ndetro singa na mama moté ya nzembo akoya ko pesa biso nzembo troyemba biso nyonso nzembo ngo yangoyo abana na kebisa kabino bobongwana pwete bozala mwinda ama moté ya nzembo ko pesa biso nzembo A kebi sarabiso tango nyo so azo continue ko kebi sarabiso ete to bongwana abana na kebi sakabino a 1 2 abana na kebi sakabino bobo Papa tuni biso motuna biso nyoso tozali awa likambo nini ezopekisa bino nzela bobongwana ezopekisa biso likambo nini ezopekisa biso nzela tobongwana sango ya Yesu sango na ye tozozwila ngo ndenge nini très important nini yango ezopekisa biso po tobongwana et pourtant toyebe te totambusa mina tata molimo santo nzambe molimo santo Oyo azo l'acceptation ba secret nyonso azo même biso na nzela poto bika po mukolo wana sio kutinga ina yo liwa toza la batu ya ko lelate mais ya poser biso question likamboni na mozo perception nzela esango na yeto yokeli yango ndenge nini conclusion a le bina biso ko lela ko nyoko ama ezali ko zela bino pamba te awana zali ko lobela bino Bozali kondimela te. Moto na moto milenge la po ya alembaka na yete. Tozali koyoka te. Samedi toza na mariage awa. Me tromona ete le même problème oyo ezali autre bazali ko pekisa biso ba mama ndumba ba koya bilamba botiki nzoto polele. Na yebite mwana nini nanda kuna bango azalaka devant parents katiki to lo polele mais pourquoi tu regardes devant Nzambe ndenge wana pourquoi tozali ko lela tangu nyoso awa mabonde li papa pesa bana na biso mabala pesa ba jeune ba misala mais Nzambe yoke lio mawa aluke lio musungia bien apesio libala mais mukolo nozo ya ko remercier ye to lo polele et c'est normal Nous autres, nous sommes tous les bandes. Est-ce qu'il y a un pambolayo?
Est-ce qu'il y a un peu de déjà? Et c'est la même dans la présentation, dans la mairie. Bah, on a mis ce son. On ne peut pas continuer comme ça, mes enfants. Que tata a eu un peu de temps, on a Pambate la télé, on a eu un peu de temps. Ce n'est pas normal. Biso tozo kende bozo mona biso ba tata ba maman tozo kende on est sur le départ et c'est vous qui allez rester avec cette église là binom ndem to boteya ba oyo bazali awa bana ba français bazo bota ba mendele bino bo kotoya ba on a école avec votre comportement n'éducation na culture tozo laxa bino yango na bino bo laxa bango et maintenant vous surprenez nous les parents oko tong sa lamba na yo na kinsue ki oya ko bimana oka na nda ko nzambe tata akomo yo rasoni. C'est comme si elle dit carayo bien t'es. Est-ce que dans le camp, tu se permets de faire un peu de temps pour que tu ne te fasses pas? Je suis un maman qui est dans le camp, tu sais que tu le poulet, tu le congo poulet, tu le poulet, tu le poulet, tu le devant papa. Qui? On est des hypocrites. Il y a un papa a dit qu'il a vu ce quand ça a été le cas, on a dit que Azali était Azate, Azaliawa. Mais il y a Jérémie 23-23, le binabsouni. Bokanise te Nazali Nzambe, Oyo Amon Arabobele, Pene, Pene, Pene. Papa Zotou Nabiso. Est-ce que Bokanise Amon Akara fois à la présent physiquement? Te Nazali Nzambe, Oyo Amon Arabosika. Attends, moi, toi, bombani wapi, bakanisite, nakoki, komo na yete, ngai yawe, moto na lobi boye. Toro bomba na nzambete. Okeye pa tailleur, oyebi bien ke biso na lingomba na biso, eza mo beko, toro mona ramama conseillère a royaka awa. Alate lamba moulaye, mais toujours azane lamba fote, nanana se. Pambata lingi tata lo kolona e monana. Pona baye o ba mona banjelou, ba yebete banjelou, ba kozala kana banini e bomba kama ba el, e ko kacha kama kolo. Na o ba pumbora nango, na o ba bomba re lungi batala kana zambete, ba kitara toujours e lungi. To yebi yango, biso nzamba sa pesa biso ba sekre nyonso. Pona nini to lobi o nyonso, si place on a dit to kena un pierre, Onyo se loba mina tina, pardon, na na un Jean. Tobaki, non, 2 Jean 8. Onyo se tolobe li a wezana but morokaka. Abina biso, prenez garde à vous-même afin que vous ne perdiez pas les fruits de votre travail, mais que vous receviez une pleine récompense. Donc, tout le monde a une nuance pour perdre le capital, le monde a une nuance. Nous avons appelé ce libala. Et Zali Moukolo est sengo, oya yo, kobandana no yom to bali. Ozo ya, nous sommes tiki polele. Mais est-ce qu'on reçoit bénédiction? Mais tina na onini. Mais est-ce qu'on reçoit vraiment récompense dans le travail? Yo yo sali, o nous avons appelé ce libala. Et te moi na nangai penza, a meki ko tambo la ndenga na lingilaka, tika na lukile, o longani. Tika na pese mo longani penza, wa solo o simba e bien. Mais o kanisi soko ye, na bakoutrema ndengwana, o reçoit. Bénédiction ton malédiction. Pour y aller, malédiction, tant que vous êtes en train de vous battre. Bénédiction, tant que vous êtes en train de vous battre. Vous êtes en train de vous faire plus tard. Est-ce que vous êtes en train de vous faire malédiction? Ou bien bénédiction? Est-ce que samedi prochain, vous êtes toujours dans le même accoutrement, malgré vous êtes en train de vous faire?
Toyaka na bakutrema wana. Babilamba to tiki ba to le polele. N'interpella ki mwana mouke. Moins de 15 ans na libanda. Ye palate lamba to le polele na tounye ma bonani. Pourquoi tiki to le polele boy? Mais moi, à partir à Joana Mounan, qui est normal, mais tant que tu as est-ce que tu peux redresser les sous? Il faut que tu aies un mot dans l'élo, dans le mouvement. Si tu as un bisson de photo télé, et puis même les mariés, il ne faut pas voir les devants, il faut que mariage, il faut que tu le comportement, il faut que tu aies un bon comportement pour les que papa ait un bon comportement pour les gens, il faut que tu aies un bon comportement. Tu as pour que tu aies et non, pour que tu aies un ma babé. Non. Il y a un 1 Corinthiens, il y a pas quelqu'un qui a le même sens. Il y a un tout temps, il y a 58. Ainsi, mes frères bien-aimés, soyez fermes, inébranlables, travaillons de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur, sachant que votre travail ne sera pas vain dans le Seigneur. Dès qu'on a dit ça, maman, on a dit ça, tu as dit que témoignage est à Yemro Nzambe Molimo Santo. Tata Molimo Santo a témoigné pour Naye. A témoigné, mais ça, Naye. Et c'est Sengo. C'est vrai que ça m'a rendu quoi tiki biso mais tant que le bito vendi tozo yoka papa zo loba azo ça la témoignage à mutu na bi oui c'est ça yango wana malamu to bongwana to bongwana to se remettre en cause to mituna li kambuni nezo pekisa ngai pona bongwana ndeto yiki na nsembo moko na moko to mituna comme ça samedi ozo ya olongwe na ndaku. Ce que ce Tony Sagi de Gélamba et Lamba n'ont pas de à moins que tu ne le papa Zalarné a été. Donc, nous avons Zalarné, nous avons sauté. Nous avons sauté. Nous avons dans le vide. Mais ce que nous avons sauté, nous avons sauté. Nous avons sauté. Nous avons sauté. Nous avons sauté. Et qu'il faut te rendre honneur, nous avons sauté en Exode 20, chapitre 12. Que tu rendre honneur à papa Nabiso. Nous avons sauté. Nous avons sauté. Papa yao ba koyaba hotel abiso na kutrement na biso babi aya solo. Mais ce tozo la xabaron bizali la ndenge wana lobi na ndako a remelisa yo masanga. O lo banini. A obligé yo bina. O lo banini, a ba me bino kuna ndako nzambe na bino na yaki na monaki bobina kana bino na défilé. Et là teli na bino zakani se bata mokili. Donc kromé la paix. Amoni. Donc, biso mon tozo fongo la nzela pour être satana azwa biso. Moi, mouke toza ki nango yako kabola de yango wana. Malamu, toza la namato yako yoka. Toza la namato yako yoka pour eloko to yelaka esika oyo eze loko msusute. Lipamboli. Ne lipamboli to zula yango kakana boto si ndenge mkolale to vandeli awa tatana biso atosaki asopaki makila na ye pongai na yoto na bapoto awa to bando tambula na ba Mercedes to tambula na mituka oku to baba kolomboka bazo lala na barabala to somba banda tozo vi tozo mene vi moko ya luxe koleka bango moko pona nini parce que mutu moko a obeisaka mutu moko a obeisaka akufa ponangai na yo yango na mketo zuna mkola lelo tikete ezala bona kombo misato tata mwana pe tata mulimo santo amen to tele matobonde la tusamba nankumba seye mwana e mwanda velela ese die to na mazulu bi kazina dia kudazitu swa bi ka kimfumu cha kukiza bi ka zolo kula vanga mapanto to bonzo mazulu. Diakwe to kwa lumbu tu vana ko mulumbu iki. Ululuka tululuka mbize to endo luka tululuka ngatantu eto. Kututwala ni kumuna mpuku munu kantu tuvuza kwa nkwa yambi kajiki mfumu kyaku yengolo nkembo yenzi tu swamvu yamvu na nkumba se ye mwane mwanda vela. Amen. Amen. Tusengi nzembo.
bandimbi, bandimbi, bozala mwinda. Bandimbi, un, deux. Bandimbi, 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 bozala mwinda. Bandimi bozala nzela, bandimi, un, deux. Bandimi, bandimi, bandimi bozala nzela. Tata na ba maman. Tozali na esengo mingi ya koyamba baninga na biso oyo baye ko partager la foi chrétienne pe culte na biso na mbala liboso pe ba ninga banso oba uti na ba paroisse sœur. Pe ba oyo ba uti na mboka na RDC na RC etc. Ezali na biso esengo ya kosangana elongo ba yebanso oyo ba kozonga tango bokozonga na ba paroisse na bino bozanga te komema mbote ya biso bandeko na bino na paroisse ya Paris Saint-Denis. Touti koyoka mateya ba tata na ba mama na mokolo monene oyo na 65e anniversaire ya lukulu oyo papa Diangienda andimaki komipesa mbeka kosopa makila na ye pona biso to landi mateya esengeli na biso vraiment to prendre conscience. To discerner libosse puis to prendre conscience il y a grandeur il y a likamboyo pe ba fête na biso nyonso batata na ba mama faut ezalaka honorer à leur hauteur to kozonga te tango nyonso fête ezali vraiment to zalawana tout groupe nyonso ezala représenter et ça la makate que to zalika ka batumoke alors que biso banso to vandi. Donc conscience na biso vraiment e ko ko sala na kat na likambo yo poete
Histoire de ngomba, il faut toye bayango. Ba sacrifice consenti, il faut toye bayango, pe to korako honore yango. Yango ezali très très important. Donc tokozonga lisusu nakati na Mateya te comme tel nde tokopusana. Ba tata na ba maman. Na Mateya oye pesa melibiso. Balobilibiso le respect ya commandement. Le respect ya commandement. Ezali na kat na trilogie na biso bolingo mibeko misala donc esengeli na biso vraiment tokoka ko respecter yango yango wana ekomama na kati ya éthique kimbangiste biso banso tozali awa tozali na document wana Oyo ezali na kati na etambo esele ya lingomba ya 2007. Éthique kimbangiste. Ndenge nini kimbangiste esengeli azala. Ndenge nini esengeli alatela, avandela, azalela. Poete azala mwinda. Na kati na esika kozalaka ape na mokili mobimba. Yangwana esengami na biso. Ndenge toyoki na kati na Mateya yango ezali rappel ya maye tolobaki dimanche ete tango nyoso tokozalaka na ba fête na biso esengeli na biso ezali lipe lateli na biso ezali ya kitoko parce que tozali lokola ba miroir Yangwe komona naka ekei nabipa inyo soti nankamba Yerusalemi. Eko zala esengwata mokete. Bamona moto ya zali mondi mimene ilateli ya mabe. Donc esengeli nabiso vraiment to prendre conscience yali kambo yo. Etique kimbangiste ezali kaka na mariage te batatala ba maman. Ezali na vie na biso dans le quotidien ou dans la quotidienneté na biso tango nyoso Révérend pasteur ayeko yebisanga le bina ngai papa pasteur tokenda ki même na mariage vendredi na yoki soni ba mama mususu balati ma be na kimi papa pasteur akimi mama musu alati bilambe pasuka nzoto ezali komona le misuni ya nzoto ezali komona na Ba tata na ba mama toza na kimbangiste, hypocrite te. Toza na kimbangiste pas simplement à l'extérieur. Neti ba pakoti ba te kaka na Paris. Toza na ba kimbangiste banda na katiti na libanda na conviction. Oye ya biso. O koki koza la mama kimbangiste tepe o latima be. O koki koza la mama kimbangiste o lati pantalon na yo. E mokolo koyanda kwanza bo tse mwa liputo tse nini. C'est l'hypocrisie pure et simple. Ba tata na ba mama, tina ba mariage na biso, e sengeli e lateli na biso e zale ya kitoko. Conforme na doctrine kimbangiste. Révérend passé d'ailleurs au Sangal bina yo ki soni Donc même na mariage otozali soki olati mabe tokobengisa yo poto yebisa yo ke yo yo ksi papa simo kimbango soni Yangwana batata na ba mama vraiment tobongisa ezaleli papa lingeli ya ngonde ngwana tango azongisi na zero ezali po ete ngai na yo tokokako To sape kolanda ye ndenge ye alingeli. Pa ndenge biso to lingeli. Batata na ba mama. Ndenge na lobaki yango. Ndenge pe. Batei biso. Tozali na libala. Tozali na mabala. Tolata ndenge ya kitoko. Bote na biso ezala ya moke.
totique à toute exagération, puisque tout excès nuit. Ndenge tonobaki yango, oyonion soako ya a farde longi, na ndenge ya makasi, a bakisi babiloko, a kolongolango na porte. Ngai na tindaki depuis dimanche, bassin na ngai, yako sokola elongi. Na tindaki barazoar bik, pona kolongola mandefu. Donc tango nyonso oye, na mekonduite na yo, okolongola yango, et puis tu remengisa yo quand même, pour te rappeler yo, exigence oyo tata, molimo mosantu azali ko pesa, pe azali ko senga tango nyonso. Ye alobi, yo moko zali ko kende ko tala tailleur, olobi te tailleur muta salite, mesure yo mto pesi yango. Donc vraiment, tu as conscience, il y a des gens qui ont été en train de se faire mouinda. Wana to lobi yango lisusu, na senga ki yango na comptabilité, na moni yango te. Comptabilité ba lobi ki ba sombi yango eko ya dimanche. Po na lobi ki yango na kombo ya tata, moi na pe tata molimo mosanto. Donc na tindi yango, oyo yo alingi, azala na ye Saint Thomas, po ye mutali boso ba longola sokola elongi, aya to sokola elongi. Koza la kimbangiste ezali lisekite. Papa azongisi konter na zero poto kende liboso. Balobi tout travail mérite salaire. Investissement nyonso eza koluka salaire. Mais salaire nini yozali koluka. Yalobi koto yaliwa. To kende biso moko kotanga nanda kuna Deutéronome 30. Deutéronome 30. De 11 tinasuka, tu tanga de 11 jusqu'à 14, mais tu tanga de 11, Deutéronome 30, verset 11 tinasuka. Totala nini nzambe alobi na biso. Mobeko ya pesi biso ezali na hauteur na biso. Tozali na capacité ya kosalela yango. Donc restons kimbangiste na mobimba na biso nyonso. Yango nde kozala likambo ya kitoko. Tolingaki vraiment tobetela yango point. Il y a respect, il y a éthique qui m'angisse, oh, tu peux ça qui déjà. Ce qui m'a dit, c'est que tu as dit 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 que bakoki koleka na comptabilité to na mesa ba protocole pour na kozwa ba enveloppe ya matondo to kosala matondo pe dimanche kaka to kotanga synthèse ya lukutakanu to tinda ki révérend pasteur Makiese ya kenda ki na likambo ya pasi pour na kotika mama na biso na nkamba Yerusalemi na esika na ye ya libela ye akotaki na Lukutakanu. Na respect ya institution peyaye, a rozana na biso dimanche, pe tokosa la synthèse ya Lukutakanu mobimba. Ba point nyo, se koma maki me tolingi azala, po ape sa compte rendu wana, et puis na yango, to bak sa différent point. Même si to moni yango déjà, na ba site, et si e bimi bat batangi, mais d'une façon officielle, tokosa la yango dimanche biso banso. Donc voilà ma pointe aux alaki na yango ba tata na ba maman yakobakisa ndenge tolobi soki ozali responsable o sengi permission yakobima na groupe et pesa melio respecter le temps imparti po ete ozongi sabatu na kati to sala mosala ya papa Simo Kimbangu to silisi wana na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto amen. Tata, Yamwana, Molimo Sang, merci.